Mbote na baye nyonso balandaka Le Padre de la Presse TV. Wana chaîne na bino, napesi bino bambote ebele. Bos'abonner massivement na kati ya Le Padre de la Presse TV, bokokuta nyonso. Numero eza wana, bobengabenga, bopesapesa masolo, bopesapesa baannonce, basalela bino baretrait de deuil, anniversaire, mariage, ki DJ. Bosoki boza na mposa ya DJ mpe, bobengi numero ya Le Padre, ezalaka wana ntango nyonso. Bobengabenga, so bobengi, aobetela bino masolo kaka ndenge ezalaka. Naye kopesa mpe bambote na baoyo ya ngai oyo bapotaka ngai na motema mpenza. Sylvie Mako e oboyi, osali mokili na yo yango wana. Napesi mbote na ngai na camarade na ngai Ani Ebonda na Orléans. Napesi mbote na ngai epai ya Elali Ngunga na kati ya Afrique du Sud. Napesi mbote na ngai na vieux na ngai, vieux Toyota na kati ya Lyon, mokonzi ya Lyon, bambote no yango wana. Napesi mbote na ngai epai ya président Sami, président Sabi, président baya libanda na bambote nango. Napesi mbote na ngai na Padre de la Presse ye moko, Le Padre de la Presse congolais, bambote ebele esika ozali. Naye kaka korelater lisolo na ngai pai ya mama moko abengi ngai, apesi ngai lisolo nabeta mpo na camarade na ye. Mobali akosi ye pendant 2 ans et demi. Mobali yango azala a na Poto. Totanga komba mobali te, tobombi komba mobali mpona koboya polémique. Totanga kaka kombo ya mwasi mpo alobi toloba kombo ya mwasi. Mwasi yango aza na Kinshasa. Mobali yango basali 2 ans et demi na mwasi na fille yango Anto. Fille yango Anto alingaka mobali moko na Poto awa, na France, na Paris, ma na kati ya Paris. Sikoyo ntango alingi mobali wana, il fallait atuna barenseignement epai ya camarade na ye oyo abeti lisolo, po abinanga mama bio ebetaka lisolo, parce que lisolo wana mpe esali bien te. Mais nayebi ke ekomele ya matoi, ata kutu tobeti te, ata totangi nkombo te, mais ye mo esika azali, so abeta Le Padre de la Presse congolaise, ayebaka. Soki os'abonner, ye moko ayoka lisolo eza yanga na change, parce que toza mpe na mposa bacommentaire na bino, toza mpe na mposa baconseil, parce que moto apesi mpe lisolo aa na mposa baconseil, ayoka mpe conseil ya bato na motema ndenge azokanga esala be te. Mais tozosenga mpe baconseil kaka, bokomakoma, botia bacommentaire na baj'aime na bino na bacœur, esalaka mpe bien. Mwa mwasi wana apesi lisolo, alobi mobali akosi ye pendant 2 ans et demi. Mobali wana azala a na Paris, azalaka mpe na fiancé na ye. Na fiancé na ye azalaki étudiant, azalaki kotanga na Lubumbashi. Mwa mwasi yango na Kini, Anto, azali kosala malewa na ye, azalaki kosala bamalewa na ye, azalaki na mwa 300 na ye ya commerce ya malewa. Mwana mobali yango akosi ye, atindaka papa na bango epai na ye, alobaka akende kobima comme fiancé mpona age akomaki nango, abi ya kovanda bongo te. Mpo azala sûr, il faut amona ata mwa signe moko. Ye lokola azalaka na ye papa na bango mpe, otala kaka papa ati mwana aza na Poto, soki mwana alobi atindi ye likambo yango, ye akosala. Atindi mwana, atindi papa na bango, kende sola, mpo atindaki bandeko. Bandeko baboyi na bango, mpo bandeko bayebaki ke ndeko na bango aza na mwasi na ndako. Donc bango bakolinga bango bêtise, parce que lelo soki makambo wana ebeti, ndeko na bango akomona mabe. Ale papa lokola andimaki na tizaka papa na bango, papa na bango akendaki ti mpa baanto wana, aki asololi na famille ya baanto, na famille ya baanto. Bafamille ya bato baacceptaki na bango comme fiancé. Ye moko mpe na Poto awa, ye ya ntongo apesi nimero ya cousin na ye, alobi bokutana, bosolola mpo ngai nazala signe. Ye mpe azwi nimero na cousin ya bato. Ye mobali bake basololi, ye ayebisaki azalaka na ye na mwasi te. Mais ye fille wana Anto ayebaki basi oyo ye garçon wana abota na bango na Kinshasa. Bafille yango bazalaki mibale, ayebaki bango, mais ye azalaki koloba na bango kaka ye garçon azoba bafille wana ke azoba na Anto ke wana baza bamama na bana na nga, tosi tokabwana na bango. Mais Anto wana sikoyo fille oyo, Anto wana, garçon azalaka mpe na mwasi. Mwasi yango komona Pelagie na Anto baza lokola na Pelagie baza lokola côté papa, Anto aza lokola côté mama. Ye moko garçon alingi deux personnes na famille moko. Mais Anto namonaki nango normal, abidoko mpe bango mibale na Pelagie basala na bango libala kala, ekufa na bango, ekufa nango. Anto mpe abala na ye malamu. Kutu ngai ya nazwa na nga kompa, alobi na nga ke nakozala fiancé libala ya Poto, na kobanga na nga te, nazwi na ngai. Ye amonaki yango kaka lokola libala, bakomi na bango mpe kosola kaka ndenge ezalaka libala ya Poto, mwasi na Kinshasa. Mais bandeko na biso ya Poto, nayebi te so bandeko na biso ya Kinshasa bozalaka bandeko na biso, nayebaka te so bokufela ya nini, so mpe bobangaka Poto. Poto eza mapata te, Poto eza kaka nde bomonaka butu neti bino, moi mpe neti biso, butu mpe neti bino kuna. Ya nango nde mo eloko change te, eloko kaka tozala nango ya bien a po 4 saison. Mais toza na biso kaka ndenge moko. Biso mpe basi toutaka Afrique, toutaka, tozala na Poto awa, toutaka na biso Afrique. Kobanga banga mobali te. Soki mobali aza sango na Poto, oyebi te soki nini yango ezalaka kuna. Nzoka nde mobali na ye yango ya Anto azalaki na mwasi na ndako, basali 7 ans. Ntango baye kolingana na bafacebook wana. Asigaki mwana mwasi wana. Mwana mwasi wana akomaki na ba plus de ba cinquantaine. Amonaki ke kobenga ye, soki abengi ye mwana mwasi wana, soki ye mobali ya poto soki abengi Anto, allez, mobali na ye mpe ya Lubumbashi abengi, esalaki lokola neti ba appel mibale ezokutana. Mobali ya mwasi oyo, fille wana, Anto akoka ye susu, alobaki apreferaki mieux aboya na ye mobali na ye ya Lubumbashi, atika na ye na mobali ya poto, parce que mobali ya poto, ndenge azali kobenga ye, azalaki mpenza trop sûr. OK, mobali wana na poto azalaki na mwasi na ye, mais azalaki kobenga kaka fille yango. Ye soki Anto wana bazalaki kobenga ye, le mosusu mobali aza na nini oyo, aza na repos, ube te mwasi ake mosala, ube mwasi aza te, alali matanga. Azobenga ye, amonaki kaka mobali azobenga ye, kaka mobali yango asikaki aza na mwasi te. OK, mobali azalaki na mwasi na ye, ye osala bazovivre na bango kaka. Mobali yango kaka ndenge asengaka na ye basi na fete, parce que mobali yango aza makasi. Soki alingi yo mwasi, asengaka ne kaka basi mitakala. Omona bazosola na bango na bacaméra, ba appel vidéo, kobenga ofungola makolo, mona mpe yango. Bo excuse nga mpo na terme, mpo bétise tolobaka te. Aya kaka baconseil quoi, bagros mots eza mpona biso te. Ofungola makolo, totala ibenge, omona ye mpe afungoli makolo, olakisa mabele oyo, mona ye mpe alakisi mabele. Sikoyo mwasi azomona kwa mwa assurance moko boye, mwa bagrese moko, akende mosusu na toilette, atindi, elakisi mabele. Le mosusu baolala na mwasi na butu wana, ye abimi bango na telefone: "Lamuka, naza na mposa namona ata mabele no 10 minutes." Kokosakosa ye bongo, mwasi azalaki assuré, kotindela ye bafoto ya motakalaka ndenge azalaka nde na bafacebook, kobengabenga ye soki baza na nini oyo, soki baza na nini, soki baza na nini, soki baza na repos na mosala na bango, okomona azobengabenga ye. Ye mpe mwasi azomona kaka ete mobali alingi ye. Aye kosalaki, bakomi kovivre. Sikoyo mwasi na ndako aye koyeba, mokolo mosusu azobenga ye na appel vidéo, mwasi ya ndako mpe azalaki. Mokolo yango akende ye mosala wana oyo nande te, efika basololaka na ye, fi mpe aboyokata vidéo, mwasi na ndako mpe aboyokata vidéo. Mwasi sikoyo na mobali bakomi sikoyo kosolola. Mwasi wana Anto sikoyo akomi koyoka makambo nyonso ndenge mwasi ya ndako bazodiscuter. Ye mpe abokokata: "Pardon, limbisa mwasi na nga te." Sikoyo mwasi wana mpe Anto aza kaka na vidéo, azotala mwasi mobali baza kodiscuter, aza kowanga na ye. Ale, mwasi amoni eka discussion eleki makasi, akamati, akati Anto wana. Ntango akati Anto wana, discussion sikoyo ekomi sikoyo mwasi na mobali: "Oyo mwasi na ngai te, tosolaka na biso kaka." Ndenge ezalaka mbele, bakosaka basi, basi ya Kinshasa sikoyo. OK, mwasi bandaka ndako moko, bazopotana mpenza na niveau moko ya kosakana te. Bapotani, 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 eye kosala sikoyo mwasi wana ya ndako neti basali discussion yoka, baboyana. Me mobali abondeli ye quand même mwasi na ye. Ntango abondeli mwasi na ye, ntango abondeli mwasi na ye, bazongai na bango. Mwasi basakisaka nde bamesana bango kokosa ye, bakosi ye kaka comme d'habitude, kaka nde ezalaka nango. Ye mpe andimi, amona yango kaka normal. Ti mwana mwasi wana bakoti, bazocontinuer bango kaka libala. Ye ayebaka na ye mpe te. Mokolo mosusu mwasi wana ya libanda, mwasi ya ndako Anto wana, ake azwi nimero ya fille wana ya ndako epai ya basemeki. Basemeki bazwi nimero, bapesi ye. Sikoyo fille wana ake, apesi bokilo, asombeli bakile na ye unité. Bokilo na ye afinga lokola mwasi ya ndako atikela ye mobali ye, parce que ye azalaka fiancé. Ye mobali sikoyo ayebisaki Anto nini? Ke nasi naboya na ngai ye, famille na biso balingaka na bango ye te, baboya na bango, aza bizaleli mabe, bavandaka ndako moko te. Ayaki, abandi koloba kaka boyebi nde mibali ya poto nde bazalaka na bango ya kokosela basi na bango ya ndako makolo. Akoseli mwana mwasi wana makambo na baniveau tout. Anto mpe lokola azalaki na faiblesse ya mobali ya poto, asa boyaki mobali na ye, bo andimi na ye. Ntango aye koyeba, banda bango mpo kovivre, papa na mpe asali mpe devoir ya kobenga mwasi na ndako, alobi ne bodiscuter te, botika moto moto ava na coin na ye, oyo mpe mwasi na ye, biso toyebi te, yo na ye so bozalaka kaka. Mwasi bamona nka normal koma papa koloba bongo, me basololaka, esili nango. Ale, mwasi ntanga mwasi na ye ya poto, ntango azoki, abengi mobali ye, baba nosola oyo: "Tala kutu papa makambo alobi oyo na te." O Anto moto atindaki ye abeta masolo wana. Ale, ye sikoyo mwasi na mwasi ndako alobi: "Ebengaka Anto yango na misu na ngai, nayoka ndenge okoloba ne." Mobali mpe asali devoir ya mwasi, alobaki abenga Anto na bandi kolobela Anto: "O nalingi na ngai yo te, ngai nalingaki yo te." Mobali kaka ndenge kofinga, bandi koloba na mwasi maloba mabe mabe. Mwana mwasi wana esalaki ye pasi. Après wana, mobali ntango akende mosala, abondeli na ye susu mwana mwasi yango Anto. Mwana mwasi wana pe sikoyo amoni yango kaka normal, andimi na ye. Alobi na ye, alobisaki nga na makasi, nga na ye tozalaka na biso tosi tokabwana na biso, ayaki kaka po naza na ba mbongo, akosa kosa kaka mwana mwasi wana ndenge wana. Mwana mwasi wana pe, bo excuser nga pardon. Mwana mwasi wana kozwa kaka ba mbongo na malewa. Omona lea mosusu noko abota na ba filles mibale, akozwa amona mwana na ye soki akozanga mbongo ya classe, abi kende kuna epa mama Anto apesa yo 20 $. Elelo mona pe mama Anto apesi 20 $. Papa bango pe soki malade, kende kuna Anto apesi yo 30 $. Omona ye pe akamati kaka mbongo apesi kaka, azoyeba kaka ke mobali na nga. Mais na mwasi na mobali banda balingana ni string ni code atindelaka ye ki. Mais azo continuer kaka kosalela mwana mobali ba depenses, kokosaka ye, kokomelaka ye na Facebook, kolobaka, komona kaka azomona kaka ke ye vie na ye esuki, donc mobali asiraki ye pena akobala ye. Baye kovanda, baye kovanda, emesani emesani, mwana mwasi sikoyo azomona su clair te, mwa different ekoti, mobali nde babengaka te. Ok, mwasi mobali wana na mwasi ya ndako bazalaka basali 7 ans, bazalaka na bango, bakabwana na bango te. Mais mwasi wana amona ye kaka assurance ezali, parce que mobali na ye wana, mobali garçon na poto, akendaki ti epai ya ba cousin na bango, basololaki. Après, ntango cousin yango aye kobenga ye pour la deuxième fois, alobi nini? Cousin aye kobenga sikoyo ye mobali ya Anto, ayebisi ye: "Ngai nazalaka na ngai mobali ya mwana na bino te, ngai na fiancé na ngai ye te." Ah, ozali te, bato osolobi te, te te, ngai nazalaka na mwasi na ngai na ndako, nalingi na ngai te. Ntango bayebisi Anto, Anto esali ye motema pasi, abandi koloba ye akosi ye, ye alobaka azalaka na mwasi te, koma ye akóma na niveau kolobaki ye azalaka na mwasi na ndako. Ye sikoyo ndenge aza wana, azosouffrir. Mwana mwasi wana asouffraki na niveau moko ya makasi, parce que mwana mobali wana azalaki na mwasi na ndako. Ye sikoyo ntango alingaka ye garçon na poto, il fallait atuna na ba camarade na ye oyo bazala na poto. Fille wana atuna biso te, ye andima kaka, akenda kolinga garçon na. Sikoyo ye na garçon na lelo ekoma kosala motema mpasi. Mokolo mosusu akoti na église moko boye, na église moko babengi nkombo na ye: "Mama Anto, okangela mwana mobali moko kanda, il faut fongola." Mwana mwasi alobi: "Nga na ofunga te, makambo mwana mobali wana asali nga eza mpasi. Nga na âge na nga, nakomi na 50, na 51 ans, naza na mwana te, naza na mobali te. Na mboka na biso oyo, na ba âge oyo, nango akolinga nga? Nga na soki babilimbisa." Alingi kolimbisa te, aboyi, abi akolimbisa mwana mobali wana te. Mwana mobali asiraki akobala ye, akosalela ye nyonso. Ye azalaka na fiancé na ye na Lubumbashi, ye moto aboyisaka ye fiancé na ye. Mpo na nini asiraka ye akobala ye? Yango ngai nazopesa ba conseil na ba fille ya Kinshasa: tozalaka bambanda na bino te, tozalaka ba adversaire na biso te. Basi ya poto mpe bauta na bango Afrique, touta na biso nyonso Congo. Donc ezalaka te soki omoni mobali alingi yo, il faut vérifiaka, otuni ata bandeko banzinganzinga bayebi mobali na yo. Kende vérifier, okovérifier te, osika koyeba vérité ke mobali oyo azalaka na mwasi. Nde esika okoki kotia motema te. Ta sikoyo na âge lokola neti ya 51 ans, oboti te, oza na fiancé te, ozalaki na fiancé na yo, oboyi likolo ya escroc moko boye azala awa na Paris, abengaki yo, asiraki yo. Bapapa Paris, boteni nga rigueur te, eza ka elobeli, parce que mibali basi ya Kinshasa bango mo bazolela biso. Basi po totolela, tolemba, tokausama ya misu, ba AVC esila, ekomi nango. Sikoyo ba fille ya Kinshasa nde bakomi na ba AVC, parce que ntango mobali ya poto azozwa mwasi na Kinshasa, azoyeba te ke est ce que mwasi wana na âge wana, mobali wana na âge ya 51, akozanga mwasi? A le mosusu akobota te, mais le mosusu mpe akozanga mwasi te. Mais nyonso wana, ba fille ya Kongo bamonaka kaka biso tokóma lokola ba rival to ba rival na bango te. Lelo oyo mwana mwasi wana akomi kolela, alingi kolimbisa te, abi akolimbisa ye te, azokoka mpe kofongola motema te. Mpo na nini? Mwana mobali wana asiraki ye akobala ye, ye aboyi fiancé na ye likolo na ye. Yango wana ngai nazopesa nga kaka conseil: ba fille ya Congo, soki ozolinga mobali aza na poto, il faut kotunaka ba renseignement. Mobali nyonso na poto aza ya kolinga te, mpo besiko bakomi ebele na poto awa, bazolinga biloko mpo bozomona bino botie ba photo na Facebook, obeti boye, ale ntango akotinda tinda mutakala yo, ntango okotinda amona kwa yo, omona kwa asiro na libala. Eza assurance te. Facebook eza nango bien, mabala mosusu ezobalama nango, ezobalama nango mpenza. Bobali na bino mpe bokomi na bino mpe ndako, bobali mpe bana, histoire mpe si. Mais mingimingi ya Kinshasa ezosala buzoba. Yango nga nayaki kaka kobeta lisolo oyo bapesi nga, nabeti yango mpenza clair. Bapapa poto, boteni nga rigueur te, mpo eza kaka masolo oyo ezosalama, eza nango toofonde te, mais esala eza kaka rien que la vérité. Nayesi kopesa bambote na ngai na baoyo ya nga oyo nasilisaki te. Napesi mbote na ngai, napesi mbote na ngai na vieux na ngai Toyota na kati ya Lio, bambote na yo. Napesi mbote na vieux na ngai Amasho na kati ya Canada. Napesi mbote na ngai na Abe Tsakala, mobali ya propre, mbote ebele esika ozali. Lisolo na nga esuki wana ya mbala sika, ya mbala sima soki Yesu azongi te nakozonga lisusu pona koya kobetela bino masolo mosusu. Bye.